balandi ya RTVH ba membre ya Babuki Bikeko bilombe na losambo eza moment na bino ya prière elongo na groupe d'intercession Babuki Bikeko JPB en sigle yebisa muntu alalaki to muntu azalaki déjà konimba to muntu azaki déjà na position ya fatigue Babuki Bikeko babandi losambo ici kozali nazopambola yo na kombo na Yesu Kristo. Amen. Ezaloza na Brazzaville, ezaloza na Congo, RDC, partout bisi kozola na biso, ezalibanda Afrique, na États-Unis, na Canada, na Europe, na Asie, na Océanie, esika nyonso zo capte biso, tika kimia na Yesu Kristo ezala elongo na yo. Amen. Bien-aimé, moment na biso ya losambo ekoki ndenge tolobaki ete ezalaka moment moko le plus important dans la vie chrétienne. Tika nzamba lola pambola yo mto salaka branché na biso tout le 23h et à tout moment tu es là présent. Zamba lola pambola yo pepo na fidélité na yo. Avant to banda bien aimé nanga ki juste na informer yo parce que toko zanga kolobela yango te du jour au jour tozo zala toujours na bato bazo capter biso baza ya sika il faut tozwaka toujours le temps ya koinformer bango koinformer muto ayeba kite ke tozali na 8 grands jours na biso oyo tozo tokolobela likolo ya grande campagne na biso tozoloba ezalaka chaque année tobengaka ngo la fête de Diouf. La fête de Diouf ezali kosangisa Babuki Bikeko nyonso batu nyonso bakwayaka na losambo na kombo na Yesu. Donc muntu nyonso anaza invité à tozalaka libanda ya mboka ta oza wapi na kwenini vraiment raconte esangisi Babuki Bikeko nyonso muntu nyonso to asambelaka na kombo ya Jésus Christ. Donc ozali vraiment invité ya kozanga te na kati ya raconte oyo ekozala na avenue Kalembelembe numéro 72 na église ACK Kalembelembe. Oza vraiment invité bien-aimé na raconte oyo eza na batu ba témoignant Nzambe, na raconte eza na batu ba viva miracle na Nzambe, na raconte oyo tosangisaka ba grâce ya ba teyebele, donc c'est-à-dire ba tey ba où tu par-ci par-là nyonso na pona koluke te force et qui ta force na Nzambe qui ta parce que Bible zoloba pe quelque part même atam na mokiba loba kete l'union fait la force. Donc to sangisi ba grâce ya koto na koto pour sa force ya ke ndenge nini yoko za losambelaka makambo esimbaka te. C'est pour cela tozo sangisa toujours ba force wana pour que vie na yo efongwama. Ce qui tozo salelo kwana ezali pour que yo pe fongwama. Neti na rassemblement ya batu ko sangana bongo ekitisaka Nzambe. Ndenge Bible zolobete quand le peuple est nombreux, c'est la gloire de leur roi. Tango Nzamba tala bato basangani na kombo na nga bazebelebo, il faut na kitape na se manifester. Tango azo kitazo se manifester wana ba o bazaki malade bazobika. Soki opoza ina malade osali nini? Obiki. Soki ozaki akokanga na minyolo la famille osali nini? Okangola mi. Soki makamune ozaki osimba te tango Nzamba zo sopa grâce na ye na momana ekipaka te. Donc il suffit que la présence na yo okomona ka ke miracle na Nzambe ekoti. Jour wana Nzamba multiplia ki mapa. Oyebi ke mapa mutu nyonso aliaki. Sans tenir compte ya utaki bo asala mutu nyonso aliaka pe bazolobete le reste tikalaki. Donc reste tikalaki mutu nyonso aliaki wazaki présent jour wana. C'est pour cela bien aimé on a kosenga na yo zalete même atokoza na kwenini osana makokia koya yaka. C'est pour ton bien. Le salut, la délivrance, la solution a été toujours gagné, a été toujours possédé par un sacrifice. À tous en a connu ça sacrifice il y a que 8 jours il y a campagne na biso aux angate. Donc ozala wana le 20 août jusqu'au 27 août. Zama pambola bino na Brazzaville, zama pambola bino na Congo RDC, Congo na biso moko oyo Nzamba zo sunga du jour au jour ata mwa mikakata no ezali mais tozomona Nzamba zo kitsa loboko na ye pona kuempêcher que monde de ténèbres to banguna bakoka kotia loboko pona trouble. Nzambe azwa lokumu pona kimia na ye na mboka na biso RDC Congo. Nzamba pambola pe batu nyonso to bazolanda biso libanda ya mboka na bapoto. Nzambe azala na yo koloso pambola yo. Amen. Et si kozali na kosepela si kozwa attitude ya prière
attitude ya prière, donc c'est-à-dire mobuki bikeko alala kate, donc afanda kate, toza na position moko pamba, position moko pamba. Vraiment na kosenga na yo papa la musela ngai bandeko nyonso balalaki, mama yebisela ngai bandeko nyonso balalaki na kati ya ndako na yo, ngonga ya losambo ekoki, ngonga ya losambo ekoki, tangu makambo yaka, tangu makambo ezalaka, il faut chercher la face de Dieu. Jésus-Christ à cause de la yebi problème na yo, mazolo bete onyo sokutami azana mikumba asalanin aya. Donc c'est-à-dire la part de l'homme ezalinan tout d'abord aye pa na nzambe, aluka nzambe, bongo na sima nango par na nzambe zali ete aya kosunga yo, aya ko intervenir dans ta vie. Yo sala par na yo, nzambe pe akotika la pe azo sala par na ye. Zamba lo la pambola yo. Amen. Et si ko sali betela na Yesu maboko a bien. Ona lokumu na ye. Betela Yesu maboko ya bilombe na nkolo. Bilombe na nkolo. Maboko ya bilombe ya ponyite. Alléluia. Zamba mona yo na chambre na yo, na salon, na cuisine, na kati ya mutuka nzambe amona yo. Eh bien, sala concentré tolingi to banda lo sambo na biso, misu na yo akokanga ndeko trésor azo sunga biso na loyembo. Donc ndeko azo sunga biso na loyembo pito, azo sunga biso yo esiko zali ozo kende koyemba, branché pa na nzambe parce que tolingi ke nzamba kita. Nzamba kita tozana moment o wapi tozolobela sur les esprits. Donc le trafic des esprits, c'est-à-dire il faut to kota na monde à esprit pour te toyeba makambo milimo et ça la kandengeni. Et c'est lui qui sait contrôler le spirituel est capable de dominer, est capable de faire des choses impossibles na mokili. Bien aimé Zamba sungelanga yo. Même ata ozana kwenini, ozana kata 40 jours, Zamba sunga kevina yo pe fungwa. Soki ozana kata service. Ne wazo sunga biso na nzemu wana tozoyemba nan pona kokitisa nzambe. Wana kotumbela nzambe mbeka. Donc butwa lelo tozo lever hôtel pona kobelela nzambe kokitisa nzambe. Hôtel ezalaka pona kokitisa ba esprit. Alors biso tozo tumba sikoyo mbeka pona kokitisa nzambe na butwa lelo. Zamba kita na prière oyo. Kola so mona yo bien-aimé. Basungi biso na nzembu tozo yemba. Olo Yesu azali yawa, Yesu azali yawa. Yesu azali yawa na biso. Yesu azali yawa, Kolo azali yawa. Yesu azali yawa na biso. Yesu azali yawa na biso. Yesu azali yawa, Kolo azali yawa. Yesu azali yawa na biso. Alléluia, alléluia, alléluia na Yesu. Alléluia, oh alléluia. Alléluia na Yesu. Biso tokomona ye na lola. Biso tokomona ye soki tokotosa ye. Biso tokomona ye na lola. Alléluia, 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 oh alléluia, alléluia na Yesu. Namona yo, oh Yesu namona yo, namona yo, oh Yesu namona yo. Nabila yo, oh Yesu nabila yo, namona yo, oh Yesu namona yo. Alléluia, amen, alléluia.
Alléluia, Amen. Alléluia, Amen. Alléluia, Alléluia, Amen. Il est vivant. Oh Jésus, il est vivant. Il est vivant. Oh Jésus, il est vivant. Tu es puissant. Oh Jésus, tu es puissant. Alléluia. Amen. Alléluia. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Alléluia. Alléluia. Amen. Hosanna Yahweh. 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 Hosanna. Alléluia, Hosanna. Alléluia, Hosanna. Alléluia, Hosanna. Alléluia, Hosanna. Alléluia, Hosanna. Alléluia, Hosanna. Somo na yo bien-aimé. Zala branché butu ya lelo. Zamba salela yo likam. Zamba visite yo. Zamba kotape likamu na yo. Zala concentré bien-aimé. Tozo pambola nzambe. Oya sepeli. Eke ba moment oy. Tomikuta lisu na présence na ye. Ezana ba te bele na moment oy. Basi occasion te. Mais toutefois tant que tozo so occasion. Totalisa ka reconnaissance na biso pa na ye. Que belé, peut-être babandaka ba prière oyo, mais lelo balembi bakata nanzela, mais ceux qui doivent continuer à tenir et ça à cause de la bonté na ye. Pambola nzambe bien-aimé pour na ba bienfait na ye na kata famille na yo, santé na yo zanangwan, musalo zanangwan, ozanango parce que ya sepeli. To so pambola nzambe bande kobola mona yele kebele makasi. Mais matata ngolala ka celui qui te protège. Ye nazo épargner yo na mabe nyonso. Pambola nzambe to sambeli na kombo na Yesu. Vaut mieux un bébé vivant qu'un roi mort. Papa, la paix, merci, mon Dieu béni. Vous avez seulement de penser à venir, mon Dieu béni. Bible de le bête, vaut mieux un chien vivant qu'un lion mort. Dans la paix, merci, Seigneur du Puissant. Que le bâtiment, Seigneur, que le pamboling, Seigneur, que le bélo, tout ça, mon Dieu béni. Dans le bélo, mon Dieu béni. Mais on a de côté de mon Dieu béni. Dans le bête, le coup, ils ont pas la yo. Dans le message, les hommes, mon Dieu béni. Que le tombe, malayo, sans je la malayo, le Dieu de ma vie, Seigneur. Le Dieu suprême, Zama Kote Makabulangai, Zama Somara Bitumalangai, Zama Ipana Danger Mungo Béni, Zama Oulé Tola Mungo Salama Mungo Béni, Télé Salo permettre de Mungo Kuma la Bina Mungo Béni, Yana le Bété, Oye Tolama, O Sanjo Lama, O le levé, O la Toma Mungo Béni, Papa comme ça Mungo Béni, pour le mettre la tombe la yo, Poete Bola Mona Silgo Mona la Binangai, Poete Bola Mona Silgo Mona Mungo Béni, Namisa Langa Sengusa, Namona Mungo Béni, Papa, malgré Mboka la Mungo Béni, Papa yo batenga Mungo Béni, malgré Bitman
ande mo ko lo sa la grâce mo béni boza bolam na ba mo na ngai ya le bete kumisa mana yo Seigneur to mana yo libéré bila mo béni ya wala da ko pesa ote so to mo la yo ya da ko pesa ote mo to mo béni papa pote mo ngo la se ko mo na ngo e bo ngo la se ko mo na ngo béni e bele ba ma ke longo la ngo béni ba zo ki ba nda côté papa ba tamponner bango papa so abongisi biloko Seigneur papa so sa perte makasi mo béni papa so choqué bango Seigneur menga yo mo bateli nga Seigneur dans la tombe le bébé yo to mana yo change la mana yo pambola mana yo puissant pote bola mo merci Père Saint, merci le Zala brancha bien-aimé de Kotangela Bisso 2 Samuel chapitre 13 premier verset. Après cela, Simanawana voici ce qui arriva. Tala oye komaki. Absalom, fils de David, Absalom mwana ya David avait une sœur qui était belle et qui s'appelait Tamar. azalaki na ndeko ne moko mwasi azaki kitoko na kombo ya Tamar. Et Amnon, fils de David, l'aima. Amnon sko mwana ya David alingaki ye. Papa Kobanase. Amnon était tourmenté jusqu'à se rendre malade à cause de Tamar, sa sœur. Amnon atungisa makiti na niveau kokoma malade. Ti pona kokende kolinga ndeko na ye nani? Tamar. Kolinga ndeko ne Tamar. Papa Koba lecture. Car elle était vierge. Poete azalaki vierge. Papa wana kutunyo son etali bisote. Bible zotali sabiso bien aimé que après cela pour dire que après cela c'est-à-dire qu'il y avait un événement où elle est qui avant. Après cela c'est la suite ce ko oyaki. Suite ezalaki nini? Nani Amnon ndeko ya Tamar akeko linga Tamar pona kitoko na ye babi keza suite ya nini événement o elekaki événement o elekaki ezalaki nini David conséquence ya makambo David akendaki kosala David qui était le père ya Amnon na Tamar tango asali acte ya mabe nesiko mobulo koti na kata vie ya bana na ye miso ke kofongwame pa ya Amnon efongwami likolo ana oliake ne kolinga bana basi ya libanda ye miso efongwami ka likolo ya ndeko ne ya mwasi donc mabe nini mabe wutie pa ya papa na bango David bien aimé engi koloba nini ke mabe o lelo bana bazo vivre e utake pa ba parents na bango pasi oyo bana lelo ba vivaka ezali conséquence ba acte ezalaki pose utamela baboti na bango. Awa Tamar alingami na ndeko ne Amnon a cause ya mabe David asalaki. David asalaki nini? Akamati muto musala na ye, alingi mwasi na ye, akamati muto musala na bomi. A cause pona nini? Akenda olinga mwasi na ye. Nde mabasi kwe koti, mabe koti epa ya bana. Bien aimé, le lozo souffrir, eza yote, ba cause eza kala zonga tala na famille na yo, tala na bakoko na yo, tala na ba parents na yo. Mabe zo utakuna wala bateke famille ozobonga te pona nini de fois peut-être ceux qui ozongi na tamboleli na yo omona kete na tambola kananga bien mais ozo souffrir pona nini zonga tala famille zonga tala baboti na yo zonga tala bakoko na yo o bango basalaki wana nezo condamné yo bakendeki kosimba bakisi bakendeki kosala kibonganga ezaki kalika mumuke mbongo bunga na kata na otoke talisa siko mabe wana ba conséquence na wezo tombe likolo ya bana tangu David azo pose acte akoboma mutu musala ne akoza mwasi ayebaki teke mabe nazo sala o ekoya kokota na kati ya ndaku na ngai lelo tozo sibe ba conséquence ya makambo baboti basalaka n'est-ce pas kezaka na yo ozonyi kwa malelo akoza moboti na yo akoza bakoko na bino bien aimé prier tozo kende kosala ya ngoy eke nzambe akitisa délivrance na ye soki makambo lelo ozobike ezali di ya baboti na yo ezali di ya bakoko na yo nzambe akitisa délivrance na ye zala bien concentré zala bien branché kolala pongi te telema likolo Amnon awa moni ndeko na ye Tamar nde azaki mwasi ya yalinga
Et puis si on continue dans ce wana na ce chapitre no OK no mona ke tangu da Amnon a posé acte ayo ko mona ke makamni na salio. Donc c'est-à-dire que mabo David a sala ke koti si molimo mabe koti na kati bana ne ba koma ko sala ba acte moko ya simana ngo ba regretter. C'est ça ka ozobika lelo. Ozotamolo ozo commettre ba erreur, ozobika ba erreur simana ngo na sali bo pona ni mabe wuti depuis musika. Ba esprit kotaki. Kende kobele l'ensemble bien-aimé, que Zamba délivrance, il est là pour te délivrer. Okobika vi ozana ngwana te, yo lokolo ndimeli nsambe, mabe ya baboti na yo fe katana. Fe katana ndeko nanga, tozoluka nsambe nga na yo, pour qu'un jour to fongwama. Zala bien branché, gagne pas nsambe pour ta délivrance. Ne garde pas le silence. Nengo zana droit et délivrance nsambe. Mabe yo sala kite, kobika pe conséquence na yango te. Amen. Kondi matin de fête kobe célébrate. Lukan Sambe bien-aimé, Lukan Sambe. Nengo tozana kata service à moulayi boye. Ceux qui te si service aux appels quand même un témoignage à bien. Gange pa na nsambe, ngai na sala kinanga mabete. Bato bakendaki kotumba ba bitumbelo na bango ya kindoki ngai te. Oh bakendaki kopesa basoso na bango. Bakendaki kopose ba acte na bango ya kogumba mela babikeko ngai te. Mabe na bango, mabe Abraham, nde yango ekotisi Israël mobima na kati Egypte. Zambe yoka mawa, kitoka ngola ngai. Tombola mungoma na yo, bien-aimé ganga délivrance na Zambe kitana kati vina yo. Dasambeli. Oh, Zambe. Na yeko bele na délivrance na yo na bongo na ngai. Ya la délivrance à partir de l'Éternel. Aye pa na yo mwende beni pote yo zamboto kangola na Seigneur. Papa le yo sibi ba conséquences. Mais na Jésus a ma Papa, tu t'es dit mwende beni à cause de ma mwende beni. Papa, Bible de répéter il famine. Il dira 3 ans. Et David cherche la face de l'Éternel. Et il dit à David, c'est à cause de Saoul et de sa maison sanguinaire mwende beni. Yahweh na pas la mwende beni. Yahweh kobota mana bota mami bota ngai mo na mokili Seigneur. Nazawe ba bota ngai. Beba bota ngai ba bota bango Seigneur. Yahweh na zo mwende beni. Et le souffrance de mwende beni. À cause de ya kobota na bota o Seigneur. Papa à cause de mwende beni. Zokande ba parana ngai. Bakenda ba yibambo ya batu. Bakoko na bakamba mbongo. Baboya mbongo ekota na famille yango na zo oh lelo salanga na mona bolamu te Seigneur yakotala ngala monsieur mawa yakotala ngala monsieur mawa lelo bongo te passe na famille na Seigneur yango na yeko bele le koko moral le cas atela besoin na famille yo nzambe kitamo lo kangala mo bena souffrance mo de béni papa na yeko bele yo Seigneur je sais bien que mon béni à cause de la prière même ce qui le fait que c'est possible comme possible un jour je vais ripète nous commettre ma bête ripète nous commettre ma bête peut papa la laquelle il botte ma bête Seigneur papa un jour je vais kolobete que libère papa la mona bête je kota yango na ekobela yo pour la vie na Seigneur ke mwana wana zongeli ngai nakobela mwende benye pala ngai leo tana botele mo Moïse papa tikete malédiction talanga na misi ya mawa yakoni Seigneur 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 bikisa ngai na ye koluka yo na butu na lelo yakobikisa ngai soki akaba oyo kandelaki mabe ke akaba kokufa ye na libota na ye mobimba Bible ezoloba que leur Akab entendit ces mauvaises paroles venant de l'Éternel. Il s'humilie devant l'Éternel. Yango na zokende kolela yo. Talanga na misi ya mawa. Na ye kosimiliye liboso na yo. Limonisa na vina ngai. Olongola nga soni yo. Grâce na yo se manifester dans le nom puissant de Dieu. Zamba pambola yo bien-aimé. Amen. Tellement likolo bien. Makanise si mansambe. Ça l'a bien branché. Bien-aimé, awa tosolo ba wawa. Que makambo zo vivre. Et ça makambo moko ye par hasard na kata vina ote.
makambo so vivre eza justement résultat o baboti na yo basalaki ya makambo bango basalaki. Si aujourd'hui tu souffres, qu'on dérange biso mingi te, zonga ta la famille na yo bien. Oko kene ko comprendre que porte moko fongwama ki quelque part, ko bonga ya vie ya bana, to ko échouer ya vie ya bana e utaka na baboti na bango. Même ata bano baliaka kindoki, o comprendre te bana o mona bakei na classe. O ya yo bazu kindoki ndenge nini. Mais ba misusu wana pe baliaka. Mais bango bazu kindoki te pona nini. Kaka o ya yo bazu kindoki. Porte moko eza ko fongwama quelque part. Nyolo bakeba o bazu kindoki ana te. Biloko nyonso bango baliaka. Ezaka bien? Ezaka bien te. Alors lokola na ndenge esprit porte eza ko fongwama te, moye bana na pe babebe zate. Eza na mo barrière moko spirituelle. Yo eza na porte moko fongwama ki quelque part. Landela sale étude, la délivrance soit makanaba étude bande konanga. Zala bien branché porte fongwama ki wapi, e fongwama ki wapi. Ceux qui n'a pas koko na yo, nzamba kita butwa lelo. Ceux qui n'a pas parents na yo, nzamba kita na butwa lelo. Na nyo kene ko kita siko zawana, o telema na nous bien, tellement bouger, tellement. Na biso ke weza prière ya destruction des hôtels. Donc prière ya babu kibikeko. Aucune interprétation nango, destruction des hôtels. Et ni koloba ite babu kibikeko. Ko kwesa ko renverser bikeko. Donc ko kwesa makambo molili. C'est ça. Si on comprend babu kibikeko te. Ah telema bien siko, telema bien deko. Moto na nzambe kita, na bi moto zo kita likolo ya makambo bakoko na yo basalaka. Likolo ya makambo ba parana yo basalaka, baboti na yo basalaka. Lelo eza barrière ya ke yo pambolama. Lelo eza barrière ya yo kende musika. Lelo eza barrière ya ke ozana poto moyo so mikanesa te. Ozana poto musala zo so mate. Ozana poto makambo peto bato bazo sala. Yo moyo réussir ya ngwezate. Non, ne lokwa pete ya yo sala réussir, mais eloko ne pas na yo zo koma difficile. Difficile pas na yo. Bien aimé, et ça quelque part porte fongwama. Nanyo esi kozali, okiti sa moto na nzambe esi koza tellement bien, tellement déjà ningana. Esi kozali bien aimé kiti sa moto na nzambe. Moto tamola na kati ya vie na yo. Soki ndenge zano tamola kana ba barrière moko ya molili na kati na yo, ke uti na suite ya etamboleli ya bakoko na yo, ba para na yo, barrière anesika. Donc, balie wanesika, ba réclamation anesika, porte wanesika, o fongwa maki, etumba mana moto. Donc, esikoza, nangina noua, esikoza li oganga na nou kombo na Yesu, parce que kombo na Yesu, ne zali délivrance na biso. Est-ce que vous comprenez bien? Kombo na Yesu, ne sa force na biso. Amen. Aganga na nou. Jésus! Et ça, kombo ya délivrance. Komwana na nzela komwana ne to suis délivrance ne to suis ouverture ananyo siko zalio bandela nan Jésus yenda kwa kitisa moto na nsambe moto landela onyoso ba parents bakoko na yo batu babota yo basalaka eke fongola porte eke yo sala bloqué ozo ganga ozo beta maboko so ningana la moto na zambe ezolandela nyosi ya molili ezolandela ngai na ndaku ya libala mpona ezwa makoki ya kobota te lelo ezotumbama
nazobelela moto na nzambe ezolandela basinga nyonso ekanga ngai na mabe esalama na famille ngai bobole yamba moto ya pauvreté yamba moto ya médiocrité tumbama nazobelela moto na nzambe ezolandela oyo esalama na kati na bomoi na ngai ebendelaka nga via pasi oyo ebendelaka nga via soni yamba moto yamba moto le fait dévorant de Dieu moto na nzambe ezolandela nyonso ya molili etelema na famille na ngai oyo ezokomaka bana na famille ya bato bazokoka bazokufa yoka bien aimé na nyonso la branche sikozali kitisa moto na nzambe likolo bahotel la famille na yo toza kolobela nanu sur les hôtels bandeko bahotel oyo eza porte d'entrée ya munene ya lelo soki tozokutama meme ata baafricain tozokangama ezali di ya makambo bakoko na biso basalaka makambo bazaki osalana baceremonie wana nde okondana bavi na biso lelo alors il faut baceremonie wana totumbango moto totumbango avec une dernière énergie bande confiance moko il faut tobunda efongwama lelo soki olekani pe ya yo pe sili alors il faut tobunda na sena moyawa to réussir amen ça tozoloba te on atane échoua wana okelola donc yo moni lola ngo pété Bible ezoloba te le royaume des cieux ezande ba violande ba ganyaka yango amen so oza violente okota te ezane loko plus difficile okola lola ezate o lola tokokende yo okende na lola na ebite awo échouer lola ne okende na pété. Il faut bundana noa otamola na mutuka obala libala bien na libala na pe oboti bana donc ndongo sana ozwi musala na pe otongi pe bandako amen na tozozo nga simolo bete ata wato sepelite toke na lola te tozo sambela na babuki bike poto gagner na vie ya se na moi poto gagner yango kola soit pas molo bien amen la bien branché si ko sali kitisa moto na nzambe elandela bahotel la famille bitumelo ya famille oyo bandeki kokotisa baesprit na famille oyo lokola bato azaki obelabela pamba sikonde papa na yo akendaki oyokana na baesprit ya famille akutani na bachef coutumier basali bacérémonie apesi bambeka baesprit ane ekoti na famille mpo na kobatela bino siko ye lokola bandoluka mpe bambongo lokola amonaki nzela kozwa mbongo ezate kewe mona ba esprit ya famille akopera na ba esprit ya famille pour ete mbongo ekota na kata famille elevaki ba hotel na lelo nezo condamné ba vie na biso lelo bato batombolaki ba hotel na bazate bato na bazate siko ba esprit wana ezo réclamer bandeko il faut to kwisa hotel ndenge nzambe bisaki Gédéon pona kota délivrance na kata Israël fona banana nini kokueisa nanu foko banana kokueisa hotel oyo tata na bino elevaki kuna yango ndezo empêcher délivrance ya Israël donc tokueisa hotel la famille bitumelo famille yo esa la renverser atelema bien likolo kitisa moto na nzambe bien aimé osogana osoningana tous les hôtels de famille, ma hôtel ne sont pas télémisa.
Jésus-Christ. Bien-aimé, Nzamba pambola yo. Nebiso ke ba prière on ba prière de base ya babu kibikeko. Donc ceux qui maîtriser la matière na oyebi na école ezalaka na ba cours de base. Neti mate ya oyo, neti ba prière oyo, eza ba prière de base ya babu kibikeko. Bandeko na mine ko moko solo bete papa na ngai. Situation nazo vivre lelo na mariage. Et ça situation bandeko na nga pe ba vivaki. Oh Jésus. Donc bango nyonso ba vivaki situation wana. Ba benganyo na dibala. Ba sala ka 3 mois. Akeibo a vivre quand même situation. Le long a pe na so vivre situation na libanda mariage. Nini. Yo ka tsika eza na pama. Derrière là il y a un esprit. Oui, ça qui déclenché depuis kala na ba hôtel la famille. C'est pour cela tant tozo ba renverser ba hôtel la famille ko sakanate. On te la ki di baté bandeko. Les prières de base. Le lot souffrir parce qu'il y a un esprit là derrière. Le solo bête na mukana job. Le malheur ne sort pas de la poussière, ni la souffrance ne germe du sol. Il y a toujours une cause là derrière. Ouais, ça côté ni ka problème est ça là. So il te moni milinge mati, c'est que moto peli quelque part. Pour toi arrêter milinga, il faut to boma moto. Bien aimé, oh yo ye sala que vie na binobo sepela na famille te ne to so attaquer na minito. To so ko isa. Ngo telema bien likolo. Pongite, ouais ça année à kola la pongite. C'est pour cela moni tozo kota 40 jours to bimi to koti mususu. Non zo mona biso to la teza pour que yo fongwama. Kola la pongite. Vie ezalaka pona balali ya pongite. Mais biso bien. Tellement bien si kosali. Na biso beta maboko na monde molili ba santé que non, ezana mutu moko atelemi quelque part azo boya na vie na ye. Azo réclamer vie na ye. Faut vie na ye fongwama. Tellement muntwana il faut ezala yo. Ya yo vie kotika na molili te ane oyo. Mariage na yo ezana maboko mutu moko te azo manipuler ya. Amen. Ne to bela trafic des esprits ezana mutu moko quelque part te azo trafiquer na esprit na yo. Amen. Kiti sa moto na nzambe siko likolo ya batu nyonso yo. Oti lelo bazana kata ba famille bazo ke sima bakisi po ba utiliser batu misu batu ngonde ya zo luka utiliser yo. Donc ezana maman moko na kata famille azolukisa vie na yo, azolukisa mariage na yo, azolukisa santé na yo. Ndeye wana azoluka trafiquer na vie na yo. Vie na yo eza santé, eza misala na yo, eza bana na yo. A moto na nzambe tumba yesika zali. Ataza na village moto kote la yeko. Ataza na lopango fani moto na nzambe kite la ye. Est-ce qu'on comprend nga bien? Atelema bien likolo, ozo beta maboko, ozo ningana, nanya zo tambola na vie na yo, azo luka salela kango butu moy, ya balola kango na molili étoile na yo balola kango na molili, a bénéficier na yango, mais yo koto bima lokolo esclave o bénéficier kanelo côté. Kitisa moto na nzambe likolo na ye, bakaka na nzambe beta na vie na ye, mopanga kita likolo na ye, ozo beta maboko zo gang. Tasamali au nom de Jésus. Moto
moto moto na wazambe esupante bango esupole bango baoyo nyonso bapele baka contre libala na nga contre mwasi na nga contre pona na nga moto na wazambe ekende maintenant ekende na kopomparde bango balala bapansana basupama basika akemenesokete moto makomba ma Yesu Kristo dans le nom puissant de Jésus. Ayamba feu, ayamba feu, ayamba feu, moto, Samba pambola yo bien-aimé. Biso ke toza na grande équipe le loi. Donc ce que tini requête na lelo, ne biso ke ozala vraiment de cité. Na mona bilombe na kolwa wa ba vaillant héros, le parlementaire de famille. Donc à partir na bango ba famille fongwamaka. Amen. Donc ndongo zana na ezo biso pe oza vaillant héros. Vaillant héros. Tellement bien vaillant héros. Parce que vaillant héros au fani na kitine bité. Oza vaillant héros penza yo. Ola le limbetu. Tellement na position ya babuki bikeko. Papa tangela biso na lombango 1 roi 21 20 tokei na lombango. Akab dit à Élie. Akab azo bisa Élie. M'as-tu trouvé mon ennemi? Okuti ngai ennemi na yo. Et il répondit. Paul ayanoli. Je t'ai trouvé. Nakuti yo. Parce que tu as troublé. Parce que troublé, toke na lombango papa. Parce que tu t'es vendu pour faire ce qui est mal aux yeux de l'Éternel. Parce que okoti na kosalo za mabe liboso na Yahweh Nzambe. Voici. Tala. Je vais faire venir le malheur sur toi. Nakokiti samawa pasi likolo ya yo tokei papa. Verset lundi 21. Je te balayerai. Nakokombola yo. J'exterminerai quiconque appartient à Akab. Nakosilisa nyonso ya za ya Akab. Est-ce qu'on comprend bien? Akab asoebisa Eli okuti ngai ennemi na yo omoni do oyo komona ngai ennemi. Pona nini Akab azaki osepela te na Eli. Pona nini Eli abandaki oyebiseka ba vérité. Ndenge biso tozaka boto oyebisaka bato vérité. Toye koyebisa onde koke famille na yo eza la base ote. Famille, baïka au panza famille. Yo za na famille ndeko na ngai. Oza na famille. Est-ce que depuis famille ne panzana, biso ne toyo panza yango. Famille no ya kopola, biso ne ko toyo polisa. To ko tell iso ka vérité. Akaba za ko sepela na elite parce que Elia banaki ko yele ka vérité. Alors vérité nini Elia yela kiye. Aye ko bisa Akab oza assassin. Akab na makambo sali en tout cas liboso na Nzambe. Oza muntu moko il faut za la pini. Alors, punition, il fallait Nzamba pesa na Akab ezakinin. Il fallait abalaye nyonso atangami Akab. Bana Akab, bango nyonso tu fallait bazala balaye. A cause mabe Akab, Akab akendeki obotola biloko abatu. Pona nini atali titre na ye parce qu'il était roi. Bande koza na bato belele atali ka force na ye, akoteli batu misu po apinisa ka bango. A détruit bango. Lelo bato chef na musala po nyokola batu misu. Lelo kozo sala lelo, tu vas payer plus tard. Même à tayote à tabana na yo, on vivre pas. Ne le lozomona bana bazobela, bana bazo comme liboma, bazo mitozo sala bien te. A cause de mabe à tatao. Tato ya sala ki mabe, Akab sala ki mabe. Ne Elia yo kota li vérité. M'a dit trouver mon ennemi Eli pa yebise pe na kuti yo. To ko mona yo na famille no makambu yo sala ezonyo kolaba na tatao. Faut lukelo nyina Nzambe.
akaba kipene yango te mais nzambe akifala kita siko abalaye onyo swetanga maki yakab bandeko eza na bato ebele lelo basa lokola bana yakab bazo vivre ba malheur parce que koko na bango papa na bango asalaki mabe abimi na lignée oh il faut vivre malheur oh ya salaki te mais akab asalaki pas sobi que ça ba koko na yo tellement bien likolo tozo kitisa moto na nzambe bien aimé. Est-ce que maman na bino atambola ki bien ceux qui te landeli bien papa na yo est-ce que azaka ko sambe la ninga za papa na yo ninga za est-ce que banoko kenozo biloko batute balakela ye mabete nde makambo so vivre le loyo kende ko belela moto na nzambe lien nyonso o ekangisa yo na baboti na yo vi onyoso yamba utamela baboti na yo moto na nzambe tumba yango nde prière tozo sala atelema bien telema na zana méchant bandeko na ngai o souffrir trop mais et pourtant ça innocent bandeko sali le côté mais on souffrir makambo sala te telema bien moto ekita etumba onyoso eza lokola ba acte ya baboti na biso bikuke bafongolaka makambo basalaka betamboleli na bango mabe wana esika etumbama na moto makambo bakendaki kosimba na molili makambo bakendaki kopose ozoganga ozobeta maboko moto na nzambe sokita tasamali enana Jesus Jésus-Christ. Et si qu'on s'allie bien aimé, ce que ça n'a montré de la kafina yo, le lot tozo pansaye. Benga biso na 082 249 0001. Ou bien comme la biso na WhatsApp 081 63 00070. Babu kibike ko bazana bien disposé pour na kosunga yo. Zamba sale la likambo yo ekanga vina yo ana. Des années. Tana ngwa solution yango. Zamba mona yo na ndaku na yo. Na salon bisiko zana. Ne biso place ozawana. Na prière oko satika nguya moko kiteli yo. Zamba mona yo bien aimé. Toza en plein service ya 40 jours. Ne biso ke tango bato azaka likolo makasi baza proche na nzambe. Ne toza na kati ya ba prière bo. Ezaneti tozo élever hôtel moko boy. Donc ba prière ezaneti to tombo l'hôtel moko boy. Si ko hôtel ana tozo tombo lango po ba demo ba kitete mais tozo tombo lango po nzamba kita. Amen. Kolo so pambola yo mutoza na kata service à 40 jours. Même so que 40 jours et keneti le 19. Le 19 to kati to bandi 8 jours il y a la fête de Juif. Et so banda le 20 til le 27. Kozanga te
Je t'invite bien aimé, Nebiso que Anoza Makamwa bien. Yesu amona yo déjà. Amen. Yesu amona yo. Amen. Betele Yesu maboko bien. Tozo kende kosala prier bien aimé, natika kana deux intentions ya pamba, tokata olala na yo. Zamba mona yo déjà. Amen. Tozo beta prier bandeko ezake esika nyonso bakanga santé na yo, bakanga vie na yo, bakanga mbongo na yo, bakanga esprit na yo, bakanga étoile na yo, zamba kitesika wana. Alléluia. Akitesika wana. Moto ekita bandeko. Nani akenda na mbongo na yo? Nani akenda na libala na yo? Ya nani liboso na Nzambe? Na minute Nzambe na biso il faut récupérer ye. A récupérer ye. Tango akaba kenda ki kobotola. Ake kobotola lopango ya bato. Nzambe alandelaki atikaki ete. Nzambe toza na likolo na Nzambe moko. Alandelaka o eza ya muntu te. Alandeli muntu wana. O akendaki na mbongo na yo. Te. O eza ya yo te. Alandeli pa koti si trouble a récupérer ya mwa zongisi. Tika Nzamba zongisi lo mariage obungisa. Amen. Nzamba zongisi la yo libala obungisa. Amen. Mikanda na yo ya musala oken. O ba fandela na kino. Nzamba kene koboto la ngona kindoki. Mbongo na yo, surtout mbongo na yo. Nzamba kene koboto la ngona kindoki. Santé na yo, bisike kangama Nzamba kene koboto la yango. Nakansa ko pesa ngame na bieta. Amen. Pesanga mena bien Nzamba pambola yo. Kitisa moto na Nzambe na village. Bisika bakenda na mitolo na bino. Mitolo na bino ana eza ba vi na bino. Bokanisa ki eza pona protection. Nzoka nde bakanga ba vi na bino. Do ba vi na bino eza ki sous contrôle. Kende kotindika moto na Nzambe. Eza na mutu moko kabela mbongo. Alia yango te me yakenda kosalela ngo na ndenga kindoki po posséder bosui na yo. Kende kotindika moto na Nzambe bien aimé. Nani azo exploiter vie na yo. Nani azo sela vie no na ndenga molili. Moto na Nzambe kita. Esiko sali bouger mapele. Beta maboko. Nazo kitisa moto na Nzambe. Bisika bakunda binangai. Bisika batikala na binangai ya kokanga. Moto na Nzambe ezokita. Moto ezolandela. Sala biye. Moto kita. Moto na Nzambe ezolandela. Prison nyonso bakanga. Babomba yanga bozwi. Bisika bakonga yanga liboko. Bisika babomba yanga libala. Bisika babomba yanga benediction. Nazo kitisa moto na Nzambe. Kitisa moto na Nzambe bien aimé. Moto kita. Le feu de Dieu. Le feu de Dieu. Le feu de Dieu. Le feu de Dieu. Moto pansa. Esika nyonso bateki yanga mbongo étoile na ngai. Oya na moto na Yesu kita. Oyanga libala, oyanga esengo, ba oyanga ba étude, moto ezopanza ba prison, moto ezopanza ba caisse, moto ezopanza ba caisse ya monde ya molili, ba prison ya monde de ténèbres, ezopanza na. Bien aimé benga biso déjà, bazo so ba requête déjà pemeni nde kwaza na téléphone pemeni azo so ba requête. Non na yo prénom commune d'ici kozali requête na yo zani. Si je na yo zani, babuki bike kobazana bien disposé pour na kosunga yo. Même après émission, oko benga biso, toza wana bien disposé pour na kosunga yo parce que toza un groupe d'intercession, we koka na kati na yango et sala kape musale ndimami. Zamba mona yo déjà bisiko zali. Amen. Tozo ke sala prière pour nana nous kosuki sana na étape yo to kotina na ba requête bongo to clôturer prière na biso. Bien aimé, prière tozo sala les alliés milliers zo fanda, il faut Nzamba kiti sape moto na ye. Amen. Okoza la te étouffer na ba esprit ya milliers yo zo fanda. Bisiko zo fanda, okoza na lopango moko yo wapi, kolo nango ndenga zwa yo yebite. Biloko ya tia na lopango wana yo yebite. Ba hotel ya tombola na lopango wana yo yebite. Weka kotia lokolo bisika na pas vie est bloquée. Parce que ça n'a pas million musuka une fois tia lokolo ma vie est baby. Webi tango teki lokolo panganga. O côté déjà en alliance na ye. Nzamba zo bisa Moïse. Hey, longola sapatu no parce que bisiko kotia o côté déjà en alliance na ngai. Longola sapatu no. Bande ko milieu pe e blokaka via mutu. Milieu pe ça e concentrer ka ba esprit. Kende ko belle la moto na Nzambe. Milieu fana kananda kuana na kata chambre na yo. Il peut y avoir ba esprit moko
o contrôlaka yo ya ke soki okoti na mbongo na ndako osutuka mbongo wana pa gaspiller osala ngo eloko te. Mais soki mbongo eza te baprojet baprogramme ebele une fois ka ozosimba yango ezokende bisika ezokende nano koyeba te eza baesprit moko ekontrolaka eza bakamera moko na kati ya ndako no okoza osali projet omisaleli yango na yo moko ndenge kopanza na libano koyeba te. Il y a des esprits qui sont là bisika yo fandaka yango tozokende kobelela moto na nzambe babisika tofandaka na kati ya lopango na kati ya chambre na studio na futela ko na ndako na futela ko soki nani akontrolaka yango bayer soki nani moto ekita milie oyo besprit epakata mbangu etumbelo nyonso molili ya besprit ekitakawa moto na nzambe ekita ozobeta maboko talesa sija suka beta maboko ganga ya yo vie faut ezala sous contrôle ya mutu te sous contrôle ya besprit moko te belela moto na nzambe ozobeta maboko ozoningana atosambeli ona na Jésus Christ kitisa moto na nzambe moto na nzambe ezokita na kati na lopango na ngai na kati na ndako nazovanda moto ezolandela tous les esprits moto na yawo nzambe ekela kopanza makombo ma Yesu Masiya nazobela maintenant lokito la moto na nzambe ekela kopanza kombo ma Yesu Masiya le feu de Dieu la kombo Masiya esprit de son contrôle langa de molanga nazokisa maintenant lokito moto nzambe ekela kolandela maintenant panza bombarder nyonso batelemisa na bomoi nanga na libala nanga nyonso batelemisa na musala nanga mpona koampeshe nga nasepela te mpona kotia bablocage moto na wezambe ezokita maintenant ekela kobuka nabeli moto na nzambe nazobelela butu zala bien concentré si kozali yo muto zobenga ko baka toujours kobenga même ata ozokota te bande konebi soke bapele za ebele kili ya wawa omona ke bato azobenga parce que ba prière esunga kama bota ebele même ata na libanda Congo libanda Afrique donc prière oyo zo sale ebele makasi. Il y a des témoignages tozo recevoir du jour au jour awa donc bato azokota ebele ba requête ebele atoko yoka kombo na yo te yeba ke tozana yo longo babuki bikeko ata bakati apona tanya émission babuki bikeko bango balembaka te. Le travail continue. Tozana équipe de base nazomona bilombe na nkolo bilombe na nkolo na nguyawa ba frère Trésor ba papa Israël et les autres nazomona vraiment batu na nguya batelemia so ba beti prière ata ozana koma okobima ata ozana ndekono na minute na koma yeba ki akobima na ye parce que découvre biso par hasard c'est Dieu qui a fait ça. Zama pambola yo ndeko azotangela biso ba requête yo zwa numéro na biso 082 249 0001 ou bien comme la biso na kata WhatsApp na biso 081 plutôt 63 000 70. Yeso pambola yo ndeko asungi biso na liste toyoka ba sambela pona frère Dieu merci mboma papa Mingana David na Selembao frère Papi Mpunga na Braza frère Junior Mbuzi na Bare mama Ikias Rosiane na Braza mama Laetitia Kasoki na Kimbwala frère Joseph Lofudu frère Seth Chikuna na Kingasami frère Edi Mulumba na Rigini frère Kazamba Ntumba Patrick papa Pierre Kumasi mama Mimingo na Braza Bia Mamuchaba Françoise papa Mawete Mameya Yazana hôpital tosambeli pe pona sœur Rebecca Nyemba Josim Putu na Braza Sylvie Tumba Iget Lemba na Ngaliema Esther Mavungu Sophia Bouma na Braza Nana Mbelu na Pompage Cynthia Chilumba Rossi Amisi Pasika Zadi Patrick Lukusa Abongi Gisèle Bijou Babadi Mireille Ngalula Nadia Lokoka Ebouba Michel Queen Monique Bilonda Baloa Mami Mimi Ngalula Rit Kalala tosambeli pe pona mama Élysée Chipamba mama Odette Mimi na Londres
Maman Vicky Kalenda, Maman Elodie Moussoumadi, couple Edi Eneli Moutingou, Maman Brigitte Kabeya, Sœur Laurence Kalala, Sœur Tété Kalela, Sœur Faveur Lumu, Sœur Benita Kapinga, Papa Aimé Mabungu, Maman Patricia Bonga, couple à Maman Nicole Yala, couple à Papa Patrick Kunda, Papa Germain Kalala, famille Maman Hélène Moadi, Maman Mami Chichimbi, Maman Rose Bakissa, Maman Aurélie Ngita, na frère Arsène Kapoy. Zambé Akita na vie ya bandeko, grâce na ye et se manifester na vie ya moko na moko. To sambeli na kombo na kolo Yesu Masia. Na kombo ma Yesu Masia. Na kotika nsambe, Mama Dorcas papa, na mabokolo nsambe, tika ete papa, okota bitumba nsambe, ya Mama Dorcas kolo mapinga papa, Yesu Masia nsambe. Tellement na libala na ye, tellement na bitumba ne au Père de gloire, yondo longi sakamoto, na bitumba papa, Bible sur ba été, avec toi, nous ferons peu exploits. Voilà pourquoi ensemble, na ye kokaba ensemble, Mama nanga Dorcaso, na mabokolo ensemble, lo sambo nanga, eto telema, o bundela ye, eto telema, o kota bitumba papa, o longole papa, na bitumba lo son ensemble, na kombo ma Yesu Christo. Pour la sœur Navi Malamba na Kitambo, sœur Raïsia Saïdi na GB, Bienheureuse Ngoyak na Kauka, Grace Kapinga na Mongafula, Rachel et Myriam Munginda, Thérèse Mwanji, Miguel Ngoka na Braza, Frère Mbuta Edouard na Ndili, Mama Gladys Kadima na Bandal, Fanny Kwengi na Kitambo, sœur Noélie Matangana na Braza, sœur Nelly Ngoya na Kinshasa. Tosambeli pepo na famille Mama Francine Kasongo, Mama Félicité Kiala na France, sœur Olga Mimpu, couple Joseph Nzita, sœur Nonon Songa, Mama Mado Malonda, Mama Nicole Nganga, sœur Janine Vika, sœur Martine Chamberlain, Mama Rose Mouswamba, na Mama Clarisse Madanga. Moto na Zambe kita na vie ya bandeko. Esprit nyonso batelemisa na famille na moko. Esprit wane libéré ba vie na bango. Tosambeli na kombo ma Yesu Masia, moko za mapinga nsambe, madakotika nsambe, na maboko no papa, kolo Yesu papa. Moto na Zambe zokita. Le ser mami au Père de gloire, mapinga, Yesu Masia papa, lo sambo nanga ete nsambe, eto kota bitumone papa, o son nsambe, eto tele papa pour la compliquer sa vie, ete nsambe ya mafoto, sa mapinga, lo kono. Makombo ma Yesu Kristo. Nzambe Raisa, Nzambe Maeko Kabe papa, na maboko papa Raisa Saïdi Nzambe, Maeko Kabe Nzambe, na maboko no papa, Mimoni sama papa. Nzambe apambola yo bien-aimé. Vraiment ba requête za mingi moyen toko bezate toza soki na ba 300 requêtes wawa ta ya mission vraiment et koki pona biso ndeko même atoko benga biso après toko yamba yo kaka à tout moment oza na temps benga biso toko yamba yo toko zwa requête na yo toko chao pe na kati ya liste babuki bikeko bazawana pona kosambela baza bien chargé pona kosunga yo na losambo ko hésiter te ko benga biso na numéro na biso toujours 082 249 0001 ou bien comme la biso na WhatsApp na biso 081 63 000 70 nzambalola apambola yo. Amen. Zonga siko ya kotelema tokomi kosilisa prière na biso bande ko na kosepele siko zalia okende na ko zonga na bandoto na yo otala qu'est-ce que souvent olotaka na bandoto na yo ezana bande comme sous mikoloyo nazo ya mingi bande ko azo pesa ba requête papa ndoto na ngeza kaka nazo mimona na lopango famille ndoto na ngeza kaka na isika na kolela nde nazo zonga kuna pona ni fona lotaka bongo nga mutu sina lubima kishasa omona kana nazo lota nazo ngikini te fon samba bimisa esprit na yo c'est-à-dire que ton esprit est condamné là même à bimio ke wapi mais le kolo somo na ka imagana c'est-à-dire okozonga ka wana
do ba kondana bino ka milieu wana omona kana songe wana yango siko zalia ke nena ko sala prière zongisa na énergie o wana otobandaki na ngwana siko beta prière esprit na yo fongwama bisika ba chayo na kata lopango na bino bisika ba chayo esiko kolela wana eza na cérémonie moko wele ka bisiko botama na village wana do lota ko zo sala bilanga olota kaka ozongi epa na bino eputa oza na kata ya mariage beta prière bien-aimé sala ko telema olemi ponani beta prière esiko sali ningisa mabele ya yo esprit cette année tozo bimisa ngona kata molili tozo bimisa yango ne biso toza bien décidé esprit no fongwama oza na droit ta kolota mutu moko to sala no libala na niveau jamais libala esili libala katana ya que ozo sala musala moko quelque part mutu azoni kofimu na mukongo banoto ane katana beta prière nyonso vivaka na basonge na yo o nyonso baselaka na esprit na yo ozoganga moto na nzambe tuta tosambeli au nom de Jésus Christ na bandoto na ngai ezolandela molili nyonso eza na bandoto na ngai basoda bapolisie bandoto wana ya komona esprit na yo esprit no condamné moto na nzambe kita feu Dieu. Moto qui t'a dans le pan en famille, moto qui t'a dans le village, bandoto mboka, bandoto le pan en famille, na kolela, azo qui t'a moto na samé. Feu de Dieu, moto kota, apongo na Yesu. Moto zolandela, bandoto yosu, condamnation yosu yakana moto. Eh bien, tosukelia waswa maboko notiana mutu tozobeta prière awa atoza na hôpital yeba ki ososu guérison na yo. Ata ozalaki otie semi na libumu zemi sopani ya turo nebiso ke ko sopanate sopanate benga kabiso déjà to soutenir ozemi na turo okomema bana mapasa turo yo dossier na yo ya visa zonga lisusu kende na ambassade ozozwa visa na kombo na Yesu turo na niveau mosala na yo ozomata promotion ne prier tozo sala mobuki bikeko nyonso na ngamu nyonso asambela kanabiso nzamba sala ke cette fois c'est à la réussite pona ye to sambeli na kombo na Yesu Kristo pambo likolo bikema papa nzambe nazo senga lipambolo Yesu masiya nzambe elamba boboyi nanga elanga mutu nyonso nzambe asambela biso nzambe oyo apoyaki miso ekangema nzambe il s'est donné pour la kosambela nzambe losambo nanga kolo Yesu masiya nzambe eza ete papa ete babénédiction na nzambe e akompanye mokolo moko papa na ndako na ye na libala na mosala na kombo ma Yesu masiya makambo ye fongwama abika esengo au nom puissant de Jésus-Christ. Mobuki bika konsama pambola yo betela Yesu maboko bien tala maboko en tout cas ya mutu asepelite oza molongi betela Yesu maboko bien zama mona yo bien aimé osambela ki bien osambela ki vraiment bien nasala ki nga mon côté nazaki accompagné d'une forte équipe osambela ki nango mokolo ale vraiment zama pambola bilombe na nkolo na somona zama sala na bino zama tombola bino amen vraiment zama sala no partout bisiko sambela ki na biso tozo informer ka communiquer na biso ya munene zaki toza na kata 40 jours wesolobela le trafic des esprits to bandaki yango le 9 juillet tozo katango le 19 août donc c'est-à-dire un certain samedi wa le 19 août après simanango le 20 août tozo banda musala biso munene grand rassemblement ya babuki bikeko nyos partout sambela cannabis social fort ce que ça m'a kotia koya Brazzaville bokatisa déjà bokatisa prière kotokawa
tozo décidé donc likolo ya année o ndenge ni tokobanda ko fêter parce que milulu na biso zolobela la fête de Dieu, c'est-à-dire que toza ba yuda te mais spirituellement tozo soit bénédiction o wapi ba yuda ba zwa wana biso pe tozo zwa yango. C'est une fête na kata molulu, donc c'est-à-dire le 20 août ti le 27 août kozanga te. Donc aux à l'adresse na biso ya avenue Kalembelembe numéro 72 dans la commune de Kinshasa, l'église ACK Kalembelembe. Et puis toza na kati ya musala munene na kati ya ba jeune. Le lot toza déjà jeudi, lobby vendredi to kozala na jeune à sec. Wana pona batu nyonso baza na kati ya 40 jours. Na so pa mo l'équipe nanga o toza ki nango mokolo ya lelo. Na so mona frère Diego Mobali Zambe apambola yo. Papa Emma Zambe apambola yo. Frère Serge Zambe apambola yo. Frère Sylvie Kapia Zambe apambola yo. Sœur Sylvie vraiment rapidité malo. Sœur Safi Alouma Zambe apambola yo. Notre chauffeur parti États-Unis Zambe papa apambola yo kuna papa. Na somo na pe na technique kuna ndeko Ndeko papu nzamba mona yo déjà kuna na musala pozo sala frère Trésor na bosanyo te frère Trésor Madimba le lecteur de la Bible nzamba pambola yo. Papa Israël Komba notre coach nzamba mona pe yo na bosani pete notre fondateur ya Babuki Bikeko. Voici l'homme pasteur François Mutombo bisika zali nzamba mona pas battre la famille Mobimba. Au microphone c'était votre humble serviteur le coordonnateur ya Babuki Bikeko na kombo ya papa Ruben Kasonga, l'homme du pouvoir. Ce que vous avez besoin na biso, tolobiete, contactez biso na numéro na biso. Ou bien yaka na bureau eza en face ya église ACK Kalembelembe. Numéro na biso tolobiete, ezali 082 249 0001. Ou bien comme la biso na kata WhatsApp na biso 081 63 00070. Ce qui nous a sali biso lisu grâce bandeko. Tokutani à la prochaine. Ciao.